Bandeko, bonjour, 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 bonjour. Yo Niclette, Niclette Soda. Obi na nga nalongola, nalongola ba ba, ba nini ba ba bengo nini? Nalongola maquillage. Niclette Soda, Niki Soda. Yo libolo ya mama na yo. Oh nazomona awa nini? Niclette Soda. Oh nazona mona omona awa nini? Oh nga nazomona awa nini? N'est-ce pas? N'est-ce pas yo tie nini? Bango zela na oyo yango te. Niclette Soda. Niclette Soda. Zela nazwa nano ba message na yo. Niclette, oza sûr que oza kitoko koleka nga mais ko mosusu ye o Lise libolo mama no ani oyo ezopola na kunda tala elongi mabe neti makata ya tata na yo evimba evida ebima mopepe ndoki salite ya mwasi omoni Vincent atiki bino na soni eh? Bozokoka eloko yango te bobimisi bapreuve ya lokuta meme kanguru acomprendre ke eza lokuta boyoki ata soni te boyeli biso message transféré pourquoi ye Etoile akokaki kosala capture écran te ya conversation na ye na Vincent mpo atindela Sarah miyibi basi mikolo neti bino boyi na luku boye lingala kutu ozo kokomona okokoloba te boye na internet bomoni biso biso yango akomi soki na biso ya français o bazoba tala ndenge ebangi ebambi bino na se Vincent azala mwasi opa abeti bino vrai mbata boyoki douleur ma chérie. Ma chérie, kombo no nani? Awa na otiaka ba biloko na bino. Kombo no nani? Liz Barry. Nalingi natuna Liz Barry. Yoyo, chaîne no yango yo osalaki yango le 13 mai 2025. Donc, outi kosala yango kaka siko, ça c'est qui ça? Chaîne oyo oyo outi kofungola yango kaka lelo. Liz Barry. D'accord? Outi ofungola chaîne na yo continue kaka sikoyo. Uniquement mpo ofinga nga. Ngam nayoki soni sikoyo yo oye kofinga. Hein? So boyebi ke Vincent alobi vérité. N'est-ce pas il fallait bofande pas Vincent? Bobanda kotapote, bobanda kolukele ba ba sujet mosusu. Yo yebi te ke ntango mama Etoile akotaki, akendaki epa Sarah bino boya bazoba eh? Mama Etoile ntango akende pa Sarah atindeli a transférer, c'est normal message ya WhatsApp. Atindeli atindeli nani a, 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 a transférer message et pas Sarah Tola. Qu'est-ce que vous ne comprenez pas là? Soki nga na elongi mabe ma chérie nga babala ngai batianga lopete na musapi mama nango kofinga ye mais ntango nga nakozwa mama na yo nano aza no jeune nakosukuma ye parce que nga na kombo na nga kombo na nga kombo na nga Google okofinga mama na nga lelo ti akolamuka te asalaki vie na ye abokoli nga atindi nga na poto na ye nakundi ye na honneur mabindi ya tata na nga omona ye te mpo tata na nga azalaki tellement bogar ma chérie tata na nga azalaki boga ya nyama ok tata na nga eske esi bomona tata na nga na foto eske esi natia tata na nga na foto parce que akufa kala mabindi epola kala oyo ofingi wana mais chérie nayebi koza mwana mwasi libolo ya mama na yo oyoki na yo na Vincent Vincent libolo ya mama na yo Vincent makata ya tata na yo mangundu no Vincent mpo napesa bino lisusu bozela nga na live kala mingi te ntango ba ese na bamida baofinga mama ya Bellevue masoko ya mama ya Bellevue makata ya mama ya Bellevue kuna bino bayimbwa oyo mosusu yo bozela natiela bino mosusu aza elongi lokola kopo oyo tala mosusu azobala nga nalongola nalongola maquillage mais oyo tie oyo eza nini eya makata tata na yo eza mabindi ya tata na yo basibi yo epa tata na yo sikoyo bazwi mabindi wana makidi batie wana batie yo na elongi yo Niclette oyo yo Niclette Soda tufi ya mama na yo ya natia no mwana no mpo napeso elengi Niclette Soda masoko ya mama na yo ocomprendre ntango boya ofinga bokasi kenga na otikela bino eh. Niclette oza na 59 abonné masoko ya mama na yo Niclette masoko ya mama na yo bomoni napesi bino mpasi yoka Niclette yo vraiment ozanga soni eh. Yo nde koko longola maquillage omona ndenge elongi ekoma neti mokomboso ta. Takuse, takuse oyo komboso takuse oyo ndoki moto na sida mwasi elongi mabe Niclette na yo moto otie ba maquillage na nga toyaka ndenge moko Niclette Niclette yoyo Niclette soda. Quand votre dos. Zela, oh, qu'est-ce qui se passe ici là? Niclette soda. Oh. Niclette soda libolo ya mama na yo. Niclette zia na peso no somo eh. Zia na peso somo na lakisa nano mwana na yo. Zia na peso na tia no mwana na yo. Niclette mwana osibaka ye. Mwana oyo osibaka ye, mwana asibaka yo. Niclette mwana na yo oyo asibaka yo. O comprendre? Niclette yoyo, oyo oyo suki ya bato ya kala ya eta bafuama. Niclette, oyo suki ya bato ya kala, tala ba crayon. Tala ndenge opaloli elongi na na nini na gilette, tala suki otie nango na mutu. Niclette yo, oyo mwana nani? Tala mwana oyo aza kizengi, mwana ya Niclette soda. Tala munoko ya mwana. Mwana oyo asibaka Niclette. Mwana oyo asibaka Niclette, bandeko na nga botala mwana oyo bien. Niclette na oyo ya live. Ok? Jana luka na mwa. Yo, grâce. Bofinga 3 personnes moins de 20 minutes. Grâce Gayala. Omoni elongi na yo? Yo moto oza na mwana moke. Omoni elongi oyo? Tala mino nyama, ata mino eguta egata. Yo te mofinga nga? Tala mino na yo. Yo Grâce Gayala. Oyo elongi noti. Tala elongi. Elongi ya mwana mokie. Ta elongi ya mwana mokie makasi. Na kos bino biso bino bino kaka na nini na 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 nga na fingaka na ba na ba bato bakotaka na ba ba, ba commentaire. Yo yo ofingi libolo ya mama na nga. Ofingi ofingi ofingi. Zela na lakisa mama na yo oyo yo eh. Oyo petala oyo mususu yeyo. Kombo na nani? Zela ta kombo na yo. Tala biloko olataki na mariage. Yo imbécile nyama. Liz Bani. Yo ofinga mama na nga. Tala mobali na yo, yo Liz yo. Oh mama na yo asali kindumba oyo. Mama na yo pe azotoka na se ya mabele. Mama no kutu asali 3 ans. Yanga asali ka soki 3 mois na mabele. Liz oyo mama no ya ndumba oyo oyo mobali no asiba ye baye kokute likolo na ye bazolala ye pa bokilo. Obeta lisolo yo Liz Bani famille Bani nyonso ba masoko na bino batufi na bino famille Bani Sandra Bani Edith Bani Kinza Liz Bani bozela nga lokwa mwana bino ye kofinga nga ebembe na nga ya mama na nga bokoyi bino na boma bino na ba tension libolo mama no moko nayebisi yo nani Liz Bani masoko ya mama na yo mama no akozala na kati ya nini na yo mama no yeyo tia na tia ye no na miniature yo yo ofinga mama na nga zela nani mosusu oyo mwana nani Liz oyo mwana nani oyo mwana aza lokwa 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 Kabila mwana oboti na nani na, na Joseph Kabila kuta bato te bandeko mwana oyo oyo oboti na nani mwana oyo matama boye tala mwana aza lokwa nani nani Fatshi Beton mwana oyo obotaki na Fatshi Beton yo tala mobali no matama ondire ondire mikate farine ezwi ezwi nini ezwi levure bien te imbécile nyama ale yo mongando oyo oyo bozela nakotia bino nyonso lizi yo obelaka sida te yo yo oza elongi lokola ba rwandaise oyo tala mbunzu lizi tala esika nini na yo ebimi eh? Tala esika nini na yo ebimi, tala esika suki no ebimi. Yo bela sida banda kala, tala miso. Yo oza akufa lobi ti. Lisoko ya mama na oyo akufa wana banda kala. Oyo kofinga pe ya ngati. Bozela nga na live. Batufi na bino ba imbwa. Tango baofinga, baofinga Bellevue epai ya si, epai ya ba ya ba ba ba, ba, ba ese kuna, bino bo bosepela. Sikoyo bino boyaka kokota na kati ya compte na nga. Ba masoko ya ba mama na bino. Bozela.